là au Seigneur. Entre-temps, groupe la communauté Bendevi, Bakokoleka, Baye Bakobeta, Lissoso, Malam. Moi, Nanzambo, les quitté, mais Nabosengo, les cas vraiment à respect. Ils allaient mon mère pour tout cas. Balancer bisou musique. Parce que vous allez respecter le programme de la vie. Jusqu'à ta vieillesse. Ah, Baba, Baba,
merci. Tobeteli mokoza ba commencer pour ma classe. Namoni vous allez fatigué. Maintenant le roi de roi maboko. Tochikita na maboko na yo. Mulimo santo akita akamba biso e bandelekile suka. Na kombo na Yesu tobondele bongo. Amen. Ezakaka oyo toma abana ulakisa biso. Bible bila 1 Corinthiens le Bible pour eux. Quand je parle des langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un rein qui résonnait, une cymbale qui retentit. Quand j'aurai les dons des prophéties, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter les montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Quand j'ai tribué tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand j'ai livré même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela me sert de rien. Amen. Bible le bela biso atana kolomba biloko na sika. Atana za connaissance ya makambo. Atana ko nzoto na ko briller yango. Atana ko sabila bana na ko pesa. Nyonso na ko sala sola sala bolingote. Na sa eloko te. Nyonso na ko sala soki na sala bolingote. Na sa rien. Bolingo eleki nyonso. Notre apôtre a la kisa biso bolingo. Biso ne va pas sortir et c'est réellement bolingo za la makasi. Tosa la bomoko. Lingo mesima bakana bolingo pe unité. Kosa la bomoko. Tango tosa bomoko. Bolingo za kasa la biso. Toko simba na tokene musana za bekeli boso. Tata la kisa biso bolingo. Alors bien la biso tous à la bolingo. Dans ce pays-là, et l'homme a nommé le ça veut dire que l'évangile non disangile. Na kanse le wana bokopeta no maboko bakasi penza. Eza héritage ya tikele biso. Abina tikele bino évangile et non disangile. Disangile eza bato bana bolingote. Dès qu'on moni muto azana bolingote azana disangile. Omoni muto azana bomo kote seka muto na disangile. Mais il y a tikele biso évangile. Évangile lobi aimez-vous les uns et les autres. Natamo sa momoko. Natamo bolingo esali. Moto akoni kisebila osalate parce que yemoko asaki bolingo. Amen. Apôtre asa muto bolingo. Apôtre biro na ye ko bala ko landa ko la biso. Toso kota toso bima. Na yebi le 11 novembre. Na yaki awa. Tosaki moins de 6 personnes. Tobeka apôtre. Abi nazana rendez-vous na docteur Menazoya. Portez on met la bosse à la patient. Il y a ça tébi sur le bananzam. Il y a ça ni busana na ye. Les noms qu'on a suivi. Et ça qu'on a collé yes. Abi cherche l'œuvre que tu m'as donné de faire. Il y a six busana na ye. Wala kisibiso. Et ça moment on yango. Et que les bosso. Pendant que tombe na temps asana baboko na ba angelu ba yambia na seko na busala wa salaki na ero fete za na bazo sepela na ba ya toma etika ligala yo tika te bolimba Yesu masia e umela seko nyos bango tango papa sali okoyeba yebe za bien te menasi ma papa nde oyeba lelo papa zate de tokoyeba banani be hypocrite banani basala bolingo pe banani basala bolingo te pe banani balingi musala sabe kele liboso mekana sala kondima ke toma sali musala église hall batu ya solo basali bakosimba musala zambe musala ko avancer musala ko kele liboso ngana sondi beke toma oya verset 4 biso comme ça ko malamo et ça 4 biso ko sala musala
que Yemoko a ça que mon sala. Yemoko a déjà qu'on a Katanabiso. A ta semence Katanabiso. Semence en effet potambouma. Semence en effet sala ou sala. Vous allez coller. Bible la certitude patient est pleine de bonté. La charité ne se vante point, ne s'enflamme pas d'orgueil et ne fait rien de malhonnête. Et ne cherche pas son intérêt. Ton intérêt, mais ton intérêt est batunyoso. Ton bolamu na yoma kote, mon bolamu ya batunyoso. Parce que tata abana bolamu ya batunyoso. Tata abana batunyoso sepela. Même atana simane to ko sepela. Même atana simanaye bolamu wana to ko continue ka kosala. Ninga. Mito sande ba furumi. Pour musala ba keliboso, est-ce que ba furumi ba sala? Toti de comme ça que keliboso. Mais likelele oya songa to wasokisa. Likelele ga musala keliboso te. Mbolo kwa ka mukesa kwa bela teza nenza basala ye. Musala nzambe ekeliboso. Bayoka ka popepe, mais basi ba popepe. Mon pépé ça c'est esprit. Déjà il y a ça quatre na biso, ouais ko sima musala ba keliboso. Tout ça le kona toma sali et pas. Mais pas musala keliboso, pas ya makasi eza bolingo be bomoko. Tout ça le bolingo, tout ça bomoko. Pas ate ta modèle musala isuki. Mais Thomas azotane nyoso pour la service musala na Nzambe. Tane nyoso. Mutuande kunashote. Toza na bomoko, toza na soudé. Elie oyo. Elati oyo. Toza na bomoko. Ndeko. Kotale lokola mongona te. Tala ndeko na yo, lokola yana yo, lokola leki na yo, siba musanza bakilibuso. Tala ndeko na lokola papa na yo, tala lokola mama na yo, siba musala kilibuso. Thomas alipa na yo. Esika lipa na yo. Parwa kilibuso. Nana lobi amen. Nana lobi amen. Tobete likolo yesu maboko makasi feza. Tala musala Nzambe, denge sekele tamule kilibuso. Sala sirifeye ya musala ya Nzambe. Otata tikele biso. Amen. Nazo betalise ce qu'on a silisa. Tata moko asena bana misato. Ayibisi bango. Juna kukufa. Boke na katikati elanga. Buti na katikati elanga. Bombo na biloko na kati. Ono songa saki na ya bomba. Kofungula una nzela te. Fungula saki wana katikati ya nzela. Papa kofi. Baki na jardin. Batimbo bisa papa lobaki bamoni to saki. Wani boso azisaki moko. Yami balezi musu ya misata musu. Bakono so batira mapeka. Baso batamoli. Mususu na saki. Abe ka baso koya. Ye papa ngo bondenge nini. Tala baba por mususu. Ya kamati akufi atiki basako par bito folo hotela bakino mo. Bwaka wana bebele. Atikala kende. Basaka on peut ce que l'on est à la casse un peu to folo la tête. Tala mo ba por mususu. Papa na ben polo ba papa na ba por. Ba benga ba mama ba moro. Tala mo ba por mususu. Et puis ya solo ba ke to folo la tête na ba kilo esa la kasi boye. Asundole. Ake maboko papa bibi na moka basobo bosikala pasa papa we basaki bombe basaki bosikala dia na basikali baso kana saki baso bundala baso na saki baso bundala musala be weza pasa pamba na mema boy fona na tela kati musino meme bisusu za ba kwanga bisusu za biloko ni na mema boy za kilombo so décourager ati yo munite bandeko o ba kilo apa usumu musupe atiki ngana fona munite bandeke sarakati boyo kakabo esandere nini ya ibisabi papa lobaki
nafungola na nzela te nakele fungola kana ndako asukuna kana saki papa lobaki nafungola na nzela te nafungola kana ndako papa lobaki nafungola na nzela te nafungola kana Alléluia. Papa lobaki nini na yo kite papa lobi nini marke kilo ya saki azobula nango papa lobaki nafungola na nzela te nafungola ndako akoma na ndako afoni saki wakoti saki metoje na jamaa na kati direte mwana na pambwami bayoka ki makambo papa lobaki bozali awo matoyi wana bachapo na koyoka papa lobaki suma mwebele mesaki wana tofo saki ezaki ememe me na kati ya saki eza na diamesa na kati diamesa Jésus Christ soko osili eti na suka ofongoli na kati ya ndako eza motema na yo soko ofongoli sengo na kati ya motema bomengo nyonso otomba te yawa ekoya likolo na bomoi na yo batele évangile otomba tikele biso tomba tikele biso bolingo bomoko boyokani toza boboto bondeko yaya boboto bondeko onekola tikele biso. Alléluia. Boboto. Bondeko. Bondeko est hôpitalité. Bondeko est bomoko. On te m'a dit bondeko. Bon, tu vas bondeko. Il y a bomoko. Cause la tata moko, maman moko. Lisanga moko. Si moi kagami, et ça passe pour katana. Mais si vous avez moko, et au katana la pété. Tokama. Singa, lié de l'amour. Toka ngana singa bolingo simba Yesu kotika Yesu te liwa ya toma et découragé te au contraire personne makasi parce que ye aza soda wa bunde tumba na ye alonge tumba bato musuna mukilo yo bazaba ange bato musuna mukilo bazaba ange ayenda ye asali musala kola tindie musala esile bazwake aji wana nani asisi musala naye etikali yo papa baje zaka bandekete baje abato pe bazalaka tozaka na bango toyaka na bango tokota bango pe bataxi bayenda musala onza batina bango ju musala ebosila aja kusonga naye aji ya soki naye etikali biso tata lobaki nini saki wana fungo na wana nzela obwaka yango alobaki nini osakoli nyonso ava kufa atikaka liloba même ata avakaka motema atiki te mais nyonso analoba nde maloba atika ya bwana benda filme kobosana te batia moto mpona kokanisaka kanisa ntoma oyo aloba mpona biso oyo aloba mpona yo kanisa zala mwana botosi nde kopamoma simba oyo ntoma aloba simba parole atika simba yango yakosala lipamboli ozala mutu ozala fier makasi parce que ntoma atika parole de Dieu. Alléluia. Atiki liloba na nzambe batela liloba na nzambe kokola mwana nzela te kobwaka te silo te kola te destination ofola na kati ya ndako ontoma loba eza na kati ya motema na yo batela yango ekosunga yo pita azala te ekosunga yo biso nyonso tokotosa oyo batata balakisa biso ya okanga biso tokobeta maboko tokokomisa nzambe tie wana Moïse mosala nga kofi mais Josué azali wakende biso te na destination. Quand Moïse n'est pas là, Josué est là. Amen. Donc on est là. Et on se parle de la sélection. Les Saramani. Tata Boubaki. Batela. Na simali wana ngai. Na kati ya ilaka. 3 kezali. Mais wa soba. Akobwaka mpona kilo. Oya soba fona wana nzela. Oya mayele. Akena kotina suka. Tika nzambe apama na biso. maboko zobeta na sonde na yo prezate
Banazamba Alléluia. Olembi. Ozol Bolembi te. Frère Français Azalité. Ozal Goleka.
Loba origine. Bino ndenge tokutaniawa tozali komona ministère ya pauvre mutu na nzambe tobenga siko pauvre parce que langage wana nde yango ekoki mpona ntina na ye. Tata oyo na Mbujimayi aye avandi asali sana matete siko titi ayebisi nazana collègue pasteur wana pe titi akufa déjà nalemba aza mukuse pe neti ngai pauvre wana mutu abandulu neti ngai alobi nazana camarade nanga mona matete il faut trouver ye nde akopesa biso nzela akoexplike biso makambo ebele baye batrouve ngai alobi nalina mposa nasala na matete yo moni ndenge nini nga alobi frère kombono nani apesi nga kombo na ye outi wa alobi place outi nga alobi voilà ngai nakoboya te mpona évangile na matete tozoluka basala nzambe bazale ebele na kati na komi na biso ya nini ya matete. À l'époque komi na bakomi babano be yango baso lelo tozo be yango komi na l'époque tozali na Zaïre etant mobutu wana nazoloba eza na 1992 parce qu'il y a na plantaki église le 15 janvier 1990 yes qu'on a 90 aye na yambie na kati na so na matete bourgmestre na biso ya liboso ezalaki nani commission des zones chichi na yambie wana yoka origine oyo moto na nzamba ye na yebisi mon frère yo nga naza na manumu te na kolia kotoyo yo kolia kote kuna kokota na kana nga te nga pe na kota na kana yo te tozo kabola bazamba yo kolia na bamaya likolo nga na kolia bamaya se yo lega koto te nga pe na aye abandi sikoyo ministère na kwenge te numéro 57 yoka likambo ezala première campagne na ye ya évangélisation bafrère bazalia bazokolanda likambo asali première campagne na ye na terrain oyo na quartier wana na kwenge te numéro 57 wana na garage wana première campagne nga nazalaki directeur ya campagne wana ya croisade wana campagne yango banomale Christ pour l'humanité. Est-ce que ozoka makambo nazoloba awa campagne ya bato Christ pour l'humanité orateur naza na papier nazoloba yango ozomona bapapier wana finango bien po bino bo muto bino bo muto tenga mona bi muto bien muto yo yibi muto muto apote yo yibi muto yo ka tuna biso to lakisa nzela pe ko yeba ndenge nini muto na nzamba asali na kati na mboka oyo campagne bandi yoka na programme de ezalaki orateur pasteur Philippe Moto date ezalaki ni du 19 au 22 janvier 1995 lié quartier Kwenge 2 numéro 57 zone de Matete tellement toi mettre à Yesu mabo mutu na nzamba tel badi alléluia on gagne yebi mutu yo yebi mutu yebi mutu
mona zo baba ni nyalo ka kwen mwana mobalo mbash ozo bobanga tikanga na zana kimia pona zo kisabino ma maso loba mena bien loba bien lokola muda logo timbo na poche ate na poche na ye yoka nana sukisa mutu na nzamba zo place bien aimé dans le Seigneur. Donc il y a la disanga mutu au monde papa David pasteur David kanga mana tato ngana yeba yete abi baba muke na osera mutu mo zo ya za shir ponanga nan komona David na zo mona mutu osana quand même mo mukuse boye tout ça na mo quand même mo yebo wa dem o nanu so o yewana na balosera yewa azana na betelinga masolo na etinga ngapela zongi singa bali bomela mawabo itunga bela vio yo tipo yo na moni payer c'est que le kola yebie azana confiance ngapena pesa confiance epana yango mara munyoso azosa abwe oza wa moshe ko muto bantu ko seskedi nazo oya kutika ngate na nazo ya nana sukisabo bilo bolbagi nalo nazo lo ko mole bole minga bosuna lo bandeni nana sukisabo témoignage de ya solo ya wana pote boye ba muntu na nzamba ba kota ezana ba bayambaki ye muntu ali boso ayambaki na komina matete zanani na zona matete communauté na zona na 1995 92 mais campagne de ça en 1995 nani bakozi siko avaya kufa ye akufi dimanche samedi ngai na ye tukutani vis-à-vis tunanga wa ya moko ezana terrain chobwa ngasko nazoki alina kende a terrain kabongi wana philip osani na terrain siko to terrain wapi na poto ya photo Pamolo Pesipela a mérité mon air mona mobalo avani yena chip na volant droite wana to bani goso uchi wa mo cher na uchawa na uchi sama makolo tout ça depuis quand yo comme bela makolo mo toranzam depuis quand ngalbité tika biloko il faut piquer na malade. Mais là, on a aïe, bisanga, tout on explique bien fait de souci là, pour ce que tu sois samedi, dimanche, on est au couf. À couf il est bien. Mais dimanche, n'a zangé ça, et ça la lundi, et ça la dimanche, n'a zangé samedi, comme on doit y être. Comment samedi, la zalagi. Philippe a singa ngana ebisi mon cher yo ucha expliquer ngani nga uchu na tout ça bazo ko masé ngani malade mon cher puisque vous belle malade boyete ni kaboni ne sala meilleur je vais prier pour toi babo itika biloko no wana yo ka ba itika biloko no wana sa tala mwana tika mo bandu ndo atika biloko no wana ko le mate tika biloko ngai je vais prier pour toi d'ailleurs pesa ngamo pesanga nini bon moshe Philippe azawana soko bazala ba yoka azoka malanga nazo aboya ko pesanga mo takombo na Yesu ozo zote ya kufa pase kwa zana bongo aboyi ko pesanga mo ata 10 francs pesa moshe pesanga bongo ngasi goyo na zamina mulangi na ngai ya muke atanga wishi pona mela alobi yo tanga wishi abwe
soki tangawushi te na mosala oyo eza pasi te nzambe na nga bana wana yebisa yo makako bazo yo sunzamba sunga biso bazo sala kursu wana bazokima tusala sala cercle na bango bandi na nani teme ata difrata 50 francs yango funa za mabonzana yao atemo tant bana wana bakomi na poto akuna na suka ya sekuna na moni akotisi le boko na ye abimisi mongo lobi tanga bango baza combien tobani kotanga bon papa baza iso ba 16 tout ça je crois 12 000 est-ce que 12 000 12 000 ko pesa bango mone na le pesa bango moshi bana bazo ya na lobi ndingi nozo pesa bango ngana senyo mon ko boy ko pesa ngambongo frère mo za motema mabe ko kabaka te ponane. Alobi yo ozana surprise yaka nango yaka na bureau moi bien aimé nzamba jali kolo ya lali abimisa mbo na ngaya boy akotisi libo abimisi mbo bana wana bakomi batemisi bango apesi bango mbo bakengal moshi nga compagnon de service compagnon de lit au moins ko pesa mbo ya lobi tu vois wana na seme kutu ngala ko semi kutu yebi bangote bango pe ba yebi yote ko semi ndenge nini et l'argent est parti motomba za mabe atenga na posa mabe asalinga likambo ezalaka te azokisaka yo surprise na yo ezali kuna na bureau surprise nde yango yo motombo vraiment mon cher, surprise à moi. Aïe, aïe, aïe. Yo, surprise, Sali. Philippe, surprise à moi. Pourquoi ça va à moi? Appétit à moi. Pour surprendre, le lot. Aussi ici. Il a démarré à Kei. Alors, il a lancé TV à l'église, il y a un bureau à Wenye. Il y a un bureau à Tongo, petit moro, à Benga, évêque. On a publié. Est-ce que Pasteur Philippe Alexandre, tout ça, qu'est-ce qui se passe? Et Pasteur Mo a publié. Asani akutu ce n'est pas vrai. Oh, non, c'est vrai. Nayo mo muswai mwana ne mo bala mundi milanga moko makamba bandi mo botre bandi maba musfer wana aye moi si sera balosa ngana yimse ndiana kotor ngana ndiana kotor ngana mona respecta jangote siko frère mo ali bala mona moi si mo assemble avant assemble la répana la bala yana yao. Si on va c'est effectivement quand on a prié, la Bible singa qui est beau, kilo et singa qui effectivement apôtre Azali sous-souté. Dans la témoignage à est-ce que question y tout na moni est-ce que yo y mon ton ngande koko na bino moya longola onatala spirituellement maman ko changer maloba te koko na bino je vous te préparer yé to yambiye o te yo lelo ye ba Yesu ma bien na ça la mena Suisse to bondela na Suisse to bondela nana beta ka sente wana azali bana bon
avanda peka bongo ndenge avandi libanda nde alibelibela sima drum sima sente guitare bamama tambola na yesu elongoyo epesaka esengo bilenge tambola na yesu elongoyo epesaka esengo bamama tambola bilenge tambola na yesu elongoyo naponiyo Loué,